Est-ce que lelo okoloba nini yo sela yo ndenge omona omoni Héritier kotoyo, omoni Fabregas kotoyo, bango mibale, différence ekozala ndeni par rapport ya musique, par rapport ya misala na bango sur le terrain? Et nga personnellement, déjà Fabregas, Fabregas na Héritier, comparer bango te, c'est impossible. Impossible. Virginie Manganga, en tout cas il faut asalaka vraiment ba recherche makasi côté wana. Vraiment eza mwa défaut yango na biso ke bajournaliste ebele baotravaille te. Bajournaliste ebele baza bafan ole ya kozala journaliste. Un journaliste aza moto azala au milieu du village, et puis non seulement kozala au milieu du village, kokende koluka information na source, kotraite information oyo oya kopesa bato. Eza te ke oya kaka mpo oluka oloba, bamona wana. Donc soki tokolobaki, olobaki Virginie Manganga eza manque ya actualité, yani ya renseignement, donc ya Franchement, franchement, Virginie Manganga, franchement, Virginie Manganga, je suis désolé, mais eza manque information, eza vraiment manque information. Soki okie na nombre de ventes déjà na streaming ya BM na banzembo ebele Héritier, ya Fabregas, omonaki Héritier aza top. Ozala, s'il vous plaît, laisse-moi terminer ma question. Laisse-moi terminer ma question. Héritier, Ozala meilleur, surtout dans maison mère, mais pour na bato ebele, carrière na yo, eza en rose te koleka Fabregas. Ah bon? Ouais. Détaillé nga. La posé question. Ouais, te yo détaillé nga kaka. Détaillé nga par rapport ya eloko te. Oza journaliste. Par rapport ya cri ya Mado, par exemple. Ya Mado eza na combien de vues na YouTube? Ya na combien de stream? BM eza na combien de vues? Ya na combien de stream? Va sur internet, va sur les réseaux sociaux. Comme yo oza journaliste, tobeta na baballe perdue direct. Question: ya Mado obetisa ye concert nini na Afrique oyo oyebi ya monene? Ngai BM. Invité na ba RFI, je me rappelle, en Afrique. Napesa exemple ya nzembo ya Mbeya Mbeya, tosuka nango wapi? Chéri nanga koma esalaka succès à l'époque, ntina na mikili ape ekotaka. Rouge. Rouge, rouge, yo otia rouge, otia rouge par exemple na BM. Yo sikoyo ozotraite lokola kino ya Mado eza rouge wana. Mais esala succès moko ya temps mokuse, esala succès oyo lelo oyo yo compare banzembo wana na ba BM te. BM na combien de nombre de ventes na streaming? BM Héritier eza na ba, et puis BM, faut pas oublier, BM eza rumba. Lelo oyo na mboka na biso, à part le padre, so tobi totanga le padre, ocomprendre, lelo baka ye na bino file oyo lelo basimbi rumba e barumba. Fally mpe abeta rumba. Abetaka ne rumba. Fally akoma rappeur, botika biloko wana. Respect na Fally Ipupa, asimbaka mpe bendela mboka. Oui, te, eza problème te. Nga naoloba kaka réalité. Omoni lelo na mboka na biso, il faut tozala clair, tozala. Lelo na minute oyo président Fally, lelo na minute oyo président Fally aobeta rumba te. Lelo président Fally akóma na musique oyo biso tolobengaka international, alors kela nango kaka musique normale, parce que rumba mpe lelo oyo Ferre le padre na Ferre na Nostradamus baomema rumba likolo lelo oyo. Mais Ferre mpe akoti na rumba trap. Rumba trap mpe eza so rumba te. Eza idéologie na ye, bokoboya idéologie na ye ti. Grand prêtre Fally Ipupa, président Fally amema mpe idéologie na ye oyo esalaka bato mosusu lelo baolanda, ata baoboya me balanda yango. Mais na rumba, nga naza plus côté rumba te. Nga te oFerre idéologie, yo oza journaliste nasi oyebi, à l'époque Ferre abetaka déjà babiloko wana déjà. Donc eza na mpo na ngai lelo président Fally amarka, aza plus wana. Mais na rumba, nga naolobela rumba parce que le padre na Nostradamus, bina fini bango nde lelo basimbi rumba oyo baotombola. Ozotanga Wata te poani? Wata mpe abeti barumba. Bien. Gogan, Gogan abetaka barumba bien. Oui, natie le padre, totie Gogan, totie bina fini. Babele bakoma na bango barappeur, ata baolobaloba minoko, ndioka banzembo na bango, okomona te na rumba te, baosalaka musique. Mais bana rumba te, bato baotombola rumba lelo eza trois artistes, trois grandes artistes wana oyo naoyebi biso lelo. Et puis Virginie Manganga asalaka plus baanalyse na baréflexion moko eza normal quoi. Akendaka kosalaka barecherche parce que elle n'est pas trop cultivée, on dirait. Na makambo lelo esengaka, Virginie Manganga, s'il vous plaît, faut luka information, traiter information. Soki banda kosala yango lelo, rien n'empêche kotraiter, parce que lelo kocomparer Héritier Watanabe na Fabregas te, ocomparer bango te. Tosala lelo, tocomparer na eloko mwa moke. Est ce que lelo l'élève du maître Bina Filet, aboyi azala so élève du maître te, est ce que l'élève du maître Bina Filet na maître ne Fabregas na minute oyo nani azobeta barumba koleka? Te, même ye moko Fabregas bas azala, ayebi ke Nostradamus aleki ye moko. Maître ayebi ke élève aleka ye. Sali na bino nyonso bozolanda biso na Congo Mikili, oyo place tozopesa bino information oyo ezowuta na kati ya source. Merci na bino nyonso bolandaka biso. Merci na Jingle Lisasi, Oxy Blanc, Oxy Blanc, Oxy Blanc aza parmi biso, napesi yo merci place ali. Merci na bino nyonso mpe bozolanda biso. Patrick Masidi, Salon Samicol, 70 boulevard Anatole France, toza wana. Boya salon bastar, donc toza wana. Merci na emeli bino lelo mopanzi sango ya Bina File, Yannick WhatsApp. Yannick WhatsApp oyo, soki olingi ozwa Bina File ndenge azoya déjà mercredi, déjà na ntongo aza biso awa na kati ya France, oyo aza na baconcert ebele akobeta. Donc il faut oleka nzela ya Yannick WhatsApp oyo azali lelo invité na biso, toyambi na émission na biso ya lelo. Merci na bino nyonso tobokola na biso na Congo Mokili. Merci na Anel Kabafoset, merci na Adoyo, merci na Sims, merci na bino nyonso tu oyo bokolanda émission oyo. Oyeba deyaki Bina File à partir ya mercredi déjà aza na biso, concert akobeta na Reine, akobeta par-ci par-là, partout. Soki Nzambe apermettre, tokozwa baimage, tokolistre bino, bomona baimage, bokotala mpe baimage oyo abetaki baconcert na ye na niveau ya mboka, na niveau ya intérieur ya pays quoi, ya RDC. Donc abeti baprovince ebele ebele, abeti ntina basoyo. Donc bomona oyo nyonso tu oyo elekaki na tournée na ye. Merci na bino déjà. Yannick WhatsApp ye oyo déjà azali porte parole privé ya Bina File. Donc soki omoni ye na Paris awa, omoni Bina File, Yannick WhatsApp. Donc ye mpenza la droit, la voix autorisée ya Bina File. Ye soki alobi, c'est que Bina File moto aye koloba. Nde bomonaka baporte parole nyonso to, en plus bakoma benge mikolo porte parole patron. Talela tele, yoka propre ndenge bango alobaka. Yannick WhatsApp, mikolo eke ebele, boni nano santé? Ouais, en tout cas, merci pour la parole. T10, omoni vraiment mikolo eleki ebele. Nga alingaka koleka vraiment soki actualité ezali. Donc soki bato bamoni ngai déjà, bayebi déjà ki Yannick WhatsApp. Donc image déjà ya Nostradamus Trangeta, le full boss Bina File. Donc naopesa ye bambote ebele place aolandanga na mboka. Et donc voilà, santé eza vraiment très bien, naza vraiment très bien. Donc yo moko omona kaka, donc rien à dire, tout va très bien. Donc orchestre eza pepele, tobeta makambo nyonso ya kitoko. Donc voilà quoi. Ok, bato ntango baotala bakamwaka mingi mpenza, omona keno staff abina File, porte parole abina File na kati ya France, mpo ezalaka te na bamusicien nyonso to yaka ya Congo. Omonake porte parole ya musicien moko quelconque, ozala Were, ozala soki JB, ozala soki Fally, ozala soki Ferre, bazala na porte parole na France te, na Paris te. Mais Bina File aza na porte parole oyo tobengi Yannick WhatsApp. Siko confiance nini Bina File ndenge osalaka mosala boye, ndenge tokaka babengaki full boss, afutaka yo bien? Koma ozalaka, ye azalaka na Afrique, yo na Poto, me olobelaka Bina File a na kati ya Paris oyo nano ntango mosusu esalama te. Banda ntango mosusu mama musique, ebanda mama musique, porte parole avandaka na Poto, asololaka moto avanda na Kisasa. Bon. Nini esala confiance wana lelo keno Bina File apesa o keno ozalaka na Poto, mais yo mo mipesi mpena confiance keno osololaka mamba Bina File na kati ya Poto? Par rapport à la question wana, T10, et merci pour la question. Moi ya bien oyo bato mpenza balukaka mpenza bayeba, bato bazalaka na mposa bacomprendre côté wana. Moi bato ebele, même en dehors ya awa na plateau, bato bazalaka vraiment na mposa bayeba pourquoi se fait-il que, comment se fait-il que artiste aza na Kin et yo oza na Poto, olobelaka ye. Déjà bato babosanaka ke ngai nazalaka déjà na Kin, donc nazalaki déjà na mouvement na kati ya Kin. Nabandaka déjà kotravailler à l'époque na Kine, na orchestre na nga. C'est tout à fait normal que ntango na ye Poto, makambo esengi qu'il faut normalement moto adéfendre orchestre. Bomoni wana oza orchestre na biso, donc automatiquement ntango na ndo défendre yango kuna, rien n'empêche que na défendre yango mpe awa na Poto, sans oublier que réalité ya Poto, ndenge bato bamonelaka yango, ndenge bato balobelaka yango, réalité ya Poto eza ndenge mosusu. Mais du moins togarda bonne relation na président na nga. Président na nga azalaka na confiance na nga. Akóma déjà koya Poto. Oyo eloko ezalaka impossible, bato banda komona impossible, akóma déjà koya Poto. Et ntango ayaka Poto, tozalaka na ye. Donc voilà quoi. Donc tocontinue un peu collaboration wana ya patron na travailleur na ye par rapport ya mosala onga asalaka po porte parole. Yo moko oyebi kaka nde ezalaka. Donc mpo na ngai eza fierté mpe eza honneur ke artiste na nga Nostradamus Trangeta, le full boss Bina File, azo évolue e nga toujours pembeni na ye. En tout cas nga esalaka nga plaisir, mpo bato ebele, tobosana te, bato ebele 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 bapesa, batikala bapesa chance te au départ. Bato ebele bapesa ye chance te. E soki azo évolue eke lelo ye moto aza na y compris na bajournaliste. Y compris na bajournaliste. Donc bakade bazala tellement trop, bacroira na ye te. En fait bacroira na évolution na ye te na monde ya musique. Mais eloko ya Nzambe soki eza kati ya moto, ndenge ye moko alobaka, eza grâce. E grâce wana esalaki azala ye moko oyo lelo aza na porte parole, azalaka na Paris, aodéfendre mpe apesaka programme comme il se doit. Merci Yannick WhatsApp. Nga mpe nakokobakisa eloko moko boye. Tant tobanda kosala baémission na début, Bina Fila bandima makambo, toyambanaka na benga oyo tosala baémission kilikili, mais ozalaka na confiance kaka ke non, lobi esimbi. Lelo epesai nini, esimbi. Bina Fila kongo ya Poto. Tout à fait. Nayebaka tosalaka émission moko boye, bato babengaka ngai: "Ah, yo osalaka émission, osalaka émission ata Bina Fila, ese oyebi ke ese Bina Fila oya Poto lelo na lobi, ese oya Poto lelo na lobi?" Wanda koloba ngo ese akoya Poto lelo na lobi. Lelo oyo okoloba nini na bato oyo bazolanda biso par rapport ya lelo ya Bina Fila akomi mpe koya Poto? Bato bazali na confiance nete lelo mpe bakomi kokola bato moko boye, bana bakomi kokola, aza na cycle, banzoyi bakomi ya tout autour na ye. Po bato ebele bapesaka Bina File confiance te, bazali na confiance te. Lelo oyo Bina File akomi oya Poto, tosala émission ebele nde nauti oloba, bato ebele bandaki koignore akoyaka Poto lelo lobi te. Biso ntango tozosala baémission, bato ebele na elengi ya Kongo, Patricie Melenga, mpo bato ebele mpe bandaki koniekela. Amona moto osala émission, azomona ozoloba to azomonaki ozoyamba bino, bazali na considération te mpenza ya Bina File. Mais lelo oyo Nzambe asaliki Bina File akomo ya Poto, azobeta mpe baconcert lokola bamusicien mosusu kutu mpe oyo bayebi ye, bakombo minene, bazozwa bacontrat na te, mais Bina File azozwa yango. Okoloba nini? Ngai na alobaka plus ndenge ye alobaka, eza grâce. Omoni, na mokili oyo, ntango tobotamaka, mutu na mutu azalaka na ngolu na ye. En fait yo lelo oza na mikili, bandoko mosusu mpe baa na Kini, le mosusu mpe basala mpe badémarche ya bavisa, basenga mpe bavisa, esimba te. Mais yo, ngolu na yo na grâce na yo esali ke lelo oza na mikili. Donc ngai na alobaka ke epa Bina File eza grâce. Ngai personnellement, na ntango nayaka orchestre wana, nandimelaka na ye mpo nazwaka courage ya orchestre wana. Je crois bazalaki dia, basali dia quelques mois e ngai na yo ya orchestre, je crois banda okende une année déjà e ngai na yo ya orchestre. Ntango na yo orchestre, c'est tout à fait normal. Natia naka kondima liboso naye bulo, natie kondima et puis na makambo ndenge bandaki kosalela makambo na volonté azalaki nango. Nga personnellement nandima na nga kaka un jour esimba, mpo so omoni degré artiste aotravaille, confiance ya ye moko ya banzembo, ndenge akomaka déjà, azalaka parolier, confiance ya banzembo na ye, ye moko nano avant nano ekomela kutu bino boyoka yango, ezala nano be ye moko azala nano assuré ke nzembo na nga oyo, ça va ebeta, ya nzembo ya kitoko, akomi baparole ya bien. Na kati oyo te, est ce que lelo awa na Paris, awa na Paris, soki okotanga quelques chroniqueurs, quelques journalistes oyo ntango yo ozoleka, oza na poso oleka na baplateau oyo pene, bazalaki d'accord no: "Ah, Yannick, elingi oleka na koti ya Bina Filet"? Okotanga quelques journalistes neti bajournaliste nini oyo bazalaki no, bazalaki d'accord no, bokende moko mwa vision moko? Bon, côté wana mpenza, nga na osenga, avant na répondre na question na te dis, na osenga nano na bajournaliste, bo un journaliste eza moto akendaka kozwa information, atraiter information et puis atransmettre information. Ntango artiste moko abimi na mboka na bino, soki aza na élément na ye moko to travailleur na ye moko aza na place oyo bino bozali eke artiste na akomi te, bozalaka na facilité wana ya kondimaka koyambaka baporte parole oyo bazalaka na poto to baassociation ezalaka na poto ezosoutenir artiste wana, parce que on ne sait jamais. Nga so il faut natanga quelques journalistes te disent: yo oza moto osoutenir nga lelo te, nga na banda koleka na émission na yo, opermettre nga naleka na émission na opesanga bavaleur, parce que quelque part pourquoi na makambo oyo oyo lelo ezokomela Nostradamus Tangeta le full boss, quelque part ondimelaka yango, ozalaka na mwa confiance moko boye te. Façon artiste oyo azoya, banzembo oyo nayoki ebeta, façon akokende seke lobi ekosimba. Alors ntango okutani na bureau na ye moko boye, aye azosenga émission mpo aleka, surtout porte-parole en plus, donc c'est tout à fait normal koyambanga, parce que bandai deya kondima mo boye. Donc na otanga yo, na otanga Patrick Masidi, na koloba Jazz Kafulu, bazalaki wana, Noli Tambu na ndako kobenga ye. Message. Ouais, message napesi mpe mbote place azalaki. Peut-être azalaki na baoccupation, peut-être à l'époque ntango na obenga ye azalaki na Kine, et je crois bien reconnaîtra que na banda obenga ye déjà ayebi. Déjà kuna, non? Oui, non, naleka te, mais tozalaka na programme toleka ye osala ke akita Kine. Nga azalaki na mikili, ye akita Kine, asala émission quand même na patron na nga, mais areconnaîtra moins que porte-parole tozalaka na projet tosala émission na porte-parole ya bina filet, mais ya kosala ke ye voyage esala ke tosala na ye te. Mais en tout cas, pour ne compter que cela, eza na journaliste moko mpe alandanga kutu ntina pale, nkombo na ye kiminga, soki ezongi na rappeler o na kotanga nkombo na ye. Alandanga ntina pale à l'époque naa na Juvisy, alandanga mpena ntina pale, tosala émission na pale. Bachaka bajournaliste abongo nde tolingi, ozokende ozozwa information na source bongo mpenza, ezosala mpenza ke osala boulot quoi. Parce que lelo neti boye, lelo actualité ezali bino bajournaliste ebele ebele bazoya, bakomi koya koluka, mais ntango makambo yango ezalaki nano, ezalaki nano ya kolala, tozotya makolo, tozotya makolo na potopoto malemi malemi mpo lobi toza sortir, bato bazalaki te. Donc nga mpena personnellement, soki na otanga, na otanga yo kaka nde naoti oloba yo, Patrick Masidi, Jazz Kavulu, Noli Ntambo mpe na otya ye na kati, parce que ezalaki circonstance nde esalaki. Donc parmi bato nyonso, bajournaliste nyonso ebele baka na poto, bato bayamba kaka bango? Bajournaliste bakoma baorgueilleux, bajournaliste bakoma baparti pris. Journaliste na poto asalaka su mosala ni comme ici. Omona te ezalaki bayina na confiance ya bina file te par rapport? Non, nga personnellement, nga naloba bongo, azalaki confiance na ye te. Baa bajournaliste oyo balandaka soki moto azwi. Entre temps journaliste oza mpe mpona kopesa information, donc ozokipe te motu oyo aza chargé ya kopesa, kotransmettre information. So okutani na ye, il faut ozwa information ya lokola ngai lelo Yannick WhatsApp, porte parole parisien riche. Donc so olingi ozwa information ya Nostradamus Strangeta le full boss, ozwango wapi? Po ye asala te, aotravaille, azobeta baconcert, aotambola par-ci par-là. Donc mpona kozwa bino file na minute na Paris, ndenge azoya kokala te, faut tosola mpe makambo wana. Donc il faut contacter Yannick WhatsApp, parce que la bouche autorisée ya bino file yeyo Yannick WhatsApp, molobeli ya bino file. Ozomona tobandaka kosolola makambo oyo, ngai na biso bango ke botika kopesa baimage, baimage ke bozosolola kaka mpona motu moko aza na succès, bobosanaki baartiste mosusu mpe bazoya. Solola mpona bato nyonso tu. Lelo namoni nasola yango mwa moke, comprendre, bato babengaka bamona yango nzela moko, bamona yango bamona yango kwa mwa moko lokola sango. Tosola mwa eloko moko, babiso oyo topesa awa bino afile baconfiance, bahéritier Watanabe, bafabrigas, bato nyonso to topesa bango baconfiance. Moni makambo ya miziki, miziki place nyonso mutu place akopelela eyebani te, ta mpe akopela eyebani te, il faut opesa chance. Oza comprendre, parce que il y a des journalistes et des chroniqueurs bazotala na mutu déjà peli nde po ayamba ye. Moni ndeti ngai azali a nini, azali a mingimingi naosona bato baolanda biso, napesa nango opportunité kaka te mpona mutu moko soki ayebani te. Mutu nyonso tu aza na droit ya koleka, parce que tozosala mosala oyo biso oyo toye yango mwa na ndenge moko boye oyo ntango mosusu tolekela na ndenge ya chik te, mais tozo aya moko kosala effort. Ya kosala te ya fort ya kotangaka ya kotangaka kotanga mpena ke no esengaka esengaka boye. Donc bina file lelo oyo azokomi kopesa mamu na kini parmi ba trois musiciens oyo bazobeta rumba na miniti oyo na Congo. Aza na kati wana. Donc biso toza ba journaliste wana mpona mpo topesa bango appui. Vraie Eza version. ndenge moko mpe barobino mpe nde bazali wana ki azobeta mpe osali ti Robino atondisi na babelgique par-ci par baallemagne mpo koappuyer bango génération oyo ezoya ya sika. Donc dans ce cas là, ngai mingi mingi nalingaka mingi kopencher mingi na bato oyo bazoya, parce que biso ya génération biso yango wana, biso neti bajournaliste, jeunesse biso yango wana. Tozalaka bato oyo te wana baprofiter, to wana kaka mpona koprofiter. Oza na mpona intérêt moko boye. Intérêt kaka ntango Donc, mosusu ya wana mpenza musicien. eza mpenza bien te. Musicien ntango alaki mokie Odénigrer wana Papa. Tente parce que yo omonaka yo yo nde bon. Nga nayambi yo peut-être osi na ose déchaîner mwa moke par rapport, parce que mosusu mpe toyoki fo ya mo tokoma koloba toza basango te, ozonga toza basango te. Bandeko na biso bachroniqueur, bandeko na biso bachroniqueuse, bolinga kochuchoter na nsima bato te, parce que tout bozoloba toyokaka na biso, ekomelaka mpe biso. Mais toza bato moko te tokobanda koloba eloba ebelebele, ozonga point mpo to esangisi biso. Donc maisha moko esangisi biso, toyebana biso bavaleur te. Mais Nzambe un jour akozongisa biso nyonso ensemble na Kinshasa, tokoyebana bavaleur. Mais te na okata o te, omoni. Nakende Te, na okata o te, omoni makambo ozoloba eza très important. Omoni, moto asalaka mosala na ye bien, moto ayebi mosala na asalaka mosala na ye bien, atobundisi ye ndenge nini, bavaleur ya mosala oyo ya osala. Pardon. Lobi emonana na miso ya Nde bato. Kati. Oyebi bavaleur ya motu oyo ayebi mosala na ye, motu oyo ayebi mosala na asalaka mosala na ye très bien, te dise valeur na ye emonanaka kaka ata lelo te, ata lobi emonanaka. Yo mosala na yo bandango ntina ndenge lelo ozokoba, ozo évoluer kaka na évoluer, c'est-à-dire kosalaka mosala na yo benga apesaka toujours bafélicitation. Nabwakelaka fleur, nabwakelaka Patrik Masidi, nabwakelaka ye bafleur, parce que namonaka mosala na bino nde bosala yango, bosala yango très bien, et puis boponaka te. En plus toza net. Eh, voilà, oza tala su niveau. Taka na image. Tala kaka niveau, oza neutre et puis oponaka te. Donc eza babiloko moko boye oyo lelo te, lobi te, peut-être dans les jours qui viennent bozala lokola bave na biso baadi londole. Napesi ye bambote ve adi. Beau comme Dieu. Respect bo ebele. Adi Londole. So omoni ye mo mpe tolata Bokulaka. bacostume boye. Bokulaka Adi Londole. Tolanda idéologie. Kemba aza na 70 costume. Vieux Adi Londole, napesi yo respect, mon vieux, napesi yo bambote ebele. Adi Place Londole, otala émission. bokulaka. Donc voilà quoi, donc lelo lobi bino mpe bozala mpe bavaleur wana na monde ya média, esala vraiment plaisir à toko. Nayebi te soki otalaki émission oyo ya ndeko na biso Virgile Manganga na Héritier Wata. Amekaki mwa kosala mwa comparaison par rapport ya Fabregas na Héritier Watanabe. Tosolo oyo eza actualité mpo tozonga na biso na sujet na biso, actualité yango tosola. Est ce que lelo okoloba nini yo, selo yo ndenge omonaka ke omoni Héritier kote oyo, omoni Fabregas kote oyo, bango mibale différence ekozala ndeni par rapport ya musique, par rapport ya misala na bango sur le terrain? Et nga personnellement, déjà Fabregas, Fabregas na Héritier comparer bango te, c'est impossible. Impossible. Et Virginie Manganga, en tout cas il faut asalaka vraiment ba recherche makasi côté wana. Vraiment eza mwa défaut yango na biso ke ba journaliste ebele ba travailler te, ba journaliste ebele baza ba fan au lieu ya kozala journaliste. Un journaliste aza moto azala au milieu du village, et puis non seulement kozala au milieu du village, kokende koluka information na source, kotraiter information oyo oya kopesa bato. Eza te ke oya kaka mpo oluka oloba bamona na Donc soki tokolobaki olobaki Virginie Manganga eza manque ya actualité ya nini, ya renseignement, donc ya Franchement, vérification, donc franchement Virginie Manganga, franchement Virginie Manganga, je suis désolé, mais eza manque information, eza vraiment manque information. Surtout qui est na nombre de ventes déjà na streaming ya BM na banzembo bele Héritier ya Fabregas, omonaki Héritier aza top, ocomprendre? Ya banzembo mosusu ebeta nango, ebeta nango, mais ezo évolua mpenza te. Eza basuccès moko, basuccès moko éphémère, disons. Na apesa exemple ya nzembo ya Mbeya Mbeya, tosuka nango wapi, chéri nanga koma, esalaka succès à l'époque, ntina bamikili ape ekotaka. Rouge, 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 yo otya rouge, otya rouge par exemple na BM. Yo sikoyo ozotraite lokola kino ya mado eza rouge wana. Mais esala succès moko ya temps mokuse, esala succès oyo lelo oyo yo compare banzembo wana na ba BM te. BM na combien de nombre de ventes na streaming? BM héritier eza na ba, et puis BM, faut pas oublier, BM eza rumba. Lelo oyo na mboka na biso, à part le padre, soki tobi totanga le padre, ocomprendre, lelo baka ye na bino fili oyo lelo basimbi rumba e barumba. Abetaka ne rumba. Fally akoma rappeur, botika koloba biloko wana. Respect na Fally Ipupa, asimbaka mpe bendela mboka na biso, président Fally. Oui, te, te, eza problème te. Nga na oloba kaka réalité. Omoni, lelo na mboka na biso, il faut tozala clair, tozala baréaliste. Te, lelo na minute oyo président Fally, lelo na minute oyo président Fally aobeta rumba te. Lelo président Fally akóma na musique oyo biso tolobengaka international, alors que eza nango kaka musique normale, parce que rumba mpe lelo oyo, Ferre le padre na Ferre na Nostradamus baomema rumba likolo lelo oyo. Mais Ferre mpe akoti na rumba trap. Rumba trap mpe eza so rumba te. Eza idéologie na ye, bokoboya idéologie na ye ti. Grand prêtre Fally Ipupa, président Fally amema mpe idéologie na ye oyo esalaka bato misusu lelo baolanda, ata baoboya, me balanda yango. Mais na rumba, nga naza plus côté rumba te. Nga te, oferaka idéologie na ye. Et puis soki tozongi, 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 Ferre abeta babiloko ya ba musique urbaine wana déjà à l'époque. Yo oza journaliste, nasi oyebi, à l'époque Ferre abetaka déjà babiloko wana déjà. Donc eza na mpo na ngai lelo, président Fally amarka, aza plus wana. Mais na rumba, ngai naolobela rumba, parce que le padre na Nostradamus, bina fili bango nde lelo basimbi rumba oyo baotombolazotanga. Wata te, poani Wata mpe abeti barumba. Bien. Oh, Gogan, oh, Gogan abetaka barumba bien. Oui, oui, tolobela yango te. Nazotia, natie le padre, totie Gogan, totie, totie bina fili. Bato wana nde lelo baa na charge ya rumba oyo baotombola rumba oyo, baozwa rumba na se, baomema ngo likolo. Ebele bakóma na bango barapeur, ata baolobaloba minoko, lioka banzembo na bango, omonaki ya nango rumba te. Baosala kaka musique, mais baa na rumba te. Bato baotombola rumba lelo eza trois artistes, trois grands artistes wana oyo naoyebi biso lelo. Et puis Virginie Manganga asalaka plus baanalyse na baréflexion moko eza normal quoi. Akendaka kosalaka barecherche parce que elle n'est pas trop cultivée, on dirait, na makambo wana. Y a rien, donc eza kutu makambo ya apparemment baosala musique, mais baosala barecherche te. Voilà, baosala barecherche te. Et puis omoni babiloko ya bongo eza mingi de bouche à l'oreille. Omoni yo te, voilà, bovandi, bobeti masolo autour de la table, bobaye baji na bino, aleki ye, yo ozwi yango, yo oloba. Na rien n'empêche que lelo to baki bavirginie Manganga baza bandeko na biso ya basi oyo bapesi biso banzela, bayebi misala na bango. Peut-être ata mosusu akozala raté na nini, parce que oyebi ke tokoloba par exemple moni joueur eza bamatch mosusu mpe esimbaka te. Oza koka biso bajournée, soki osala mpe mission moko, journée moko mpe esimbeli yo te, peut-être ezali raté. Ngoloba te keno aza bien te. Loba plus manque entraînement. Te, joueur mosusu akosala entraînement, mais soki mokolo wana esimbeli te, esimbeli te. Peut-être ata mosusu ke asali mwa raté kaka mwa moke par rapport ya émission oyo asalaki. Mais ndeko na biso ya mwasi apresenta émission kitoko, nayebi ye na bazikisa ye, asali tourbillon, babiloko wana, baémission nyonso to wana esimba biso towana na Kinshasa, tobanda komona bango. Elingi loba te ke nota mosusu akosalaka te eloko moko. Bon, baraté eza par rapport ya baquestion. En tout cas, en tout cas, en tout cas, te disent asalaka émission na ye bien. Virginie Manganga aza journaliste mo, aza bien, mais soki journée wana azalaki informé, azalaki informé te. D'autres oloba autrement te, elle n'était pas informée. Ah, il faut asubir et bato bareproche, bayebisa ye ke alukaki. Mais il faut andima mpe reproche, c'est normal, c'est normal. Ndeko na biso mwasi. C'est tout à fait normal. Azwango na sens moko, c'est normal, il faut faut aluka information, atraiter information. Soki abandaki kosala yango liboso bien, alors lelo esengaka Virginie Manganga, s'il vous plaît, il faut luka information, traiter information. Soki banda osala yango lelo, rien n'empêche kotraiter, parce que lelo kocomparer Héritier Watanabe na Fabregas te. Okompare bango te. Tosala lelo, tokompare na eloko mwa moke. Est ce que lelo l'élève du maître bina filet, malgré baboyi azala so élève du maître te, est ce que l'élève du maître bina filet na maître ne Fabregas na minute oyo nani azobeta barumba koleka? Te, même ye moko Fabregas mpe azala ayebi ke Nostradamus aleki ye. Ye moko maître ayebi ke élève aleka ye. Ye moko place aza, abetela biso nzembo nini? Ye akoma na agence ya voyage. Botika wana, eza botika biso makambo wana ya makambo ya kala. Oyo baimage wana oyo bino bopesa biso eza baimage ya kala. Musique ya lelo ezali obeta nini? Ye plus nga kuna namoni ye ekoma nde agence ya voyage. Akoma kokenda, ake awa, atiki musicien, ake kuna, atiki bamusicien. Donc ye eza nde entreprise ya voyage. Nga kuna namona Agent de voyage par rapport à quoi? Mais ye azalaka, ayaki na France, atiki bamusicien, akei na États-Unis kuna, atika bamusicien. Ye partout atambola, atika bamusicien. Baconcert eyebetama, actualité eza te. Banzembo nini aobeta oyo bato kuna na États-Unis bayoka? Donc toboyi na biso kolobaloba trop. Biso eza plus mosala. Omoni, tokoluka. Problème nini président na bino akóma na Fabregas boye, tandis que ye moto abimisa ye, ye moto abota ye, ye moto abimisa ye musicalement, ye moto abota ye, abimisa ye? Lelo bino bokóma na ye baguerre moko boye oyo tokoka su tozokoka su komaîtrise yango te. Est ce bokoboma moto ya guerre wana te? En fait, guerre wana nanu, ngai na babenga yango guerre te. Ngai mpo na ngai namona yango guerre te. Ngai namona yango kaka ke baremetaka yo à l'ordre parce que otengami. Omoni, président na ngai alingaka hypocrisie te. Président alingaka bato baza vrai neti yo Tedi. Boza vrai envers président na ngai, envers nga. Tozalaka nano, nayebi ke Tedi ezalaka vrai. Un vrai eza moto oyo na nsima na nga regarder même image na nga epa bato oyo ozala na bango. Donc toza na yo boye, image na ngo opesa, image na ngo oyo opesa na nsima na ngai eza même image opesa. Et non, oza na ngai, opesa image mosusu, mais na nsima na ngai obetama makambo mosusu. Bref, eza makambo oyo bango na bango bayebi eloni bawela. Mais biso toremetaka kaka l'ordre, tomekaka mpe kotala baréalité, parce que bango mpe batakaka, bango mpe balobaka, mais biso mpe plus eza kaka baréalité. Soki okoka te lelo, vraiment toloba kaka okoka. Soki obeta te lelo, toloba kaka obeta. Nzembo nini yango obeta lelo oyo lelo esimba mokili? Soki ezali banzembo na biso ya album na biso Positionnement te, eh? Nzembo nini ebeta lelo? Est ce que ye mpena kotelema pene baloba mpena ke ana nzembo moko te? Toza na mposa kotanga bakombo te. Yo ozokende na Fabregas bongo? Papa. Zela biso wana. Boyo olingi ochange baréalité. Banani basimbi mboka te? Te, banani basimbi mboka oyo na rumba? Zela nanu. Te, yebisa ngai banani basimbi mboka oyo na rumba. Yo oyebisa ngai ke Yoka nanu. Fabregas, s'il vous plaît, natanga komoneke Fabregas lelo abeta barumba eyeleka banzembo na biso na succès. Est ce que omona bavoyage tozosala te? Tosolola, tokoma bavoyage. Omona bavoyage tozosala te? Omona ndenge bato baoyemba banzembo te ntina bapays mosusu oyoka te? Naobetela biso nini? Ah ouais, MK toyebi na biso ke eza nango, eza nango mpenza monene te, mais bato nde basala mpenza effort, basomba babillet na bango mpo biso tozwaki epakos na biso. Donc bafanatike oyo balingaka Nostradamus, donc bose presse déjà kosomba babillet na bino, parce que tozala wana mpona kosepelisa bato na showcase. Ka nde ezalaka kaka, yoyebi place artiste balingi, donc akoboya te. Biso tozwaki epakolami na biso, mais place bobengisi biso tobita wana, tobeta wana, biso on ne disconvient pas. Tokoya, tosala mosala na biso. Donc bafanatike nde, en tout cas, boluka bosombaka babien na bino mpo mokolo yango bozanga te. Esala vraiment plaisir à tout, parce que vous êtes tous invités, mais bato bakozala rapide. Non, les places sont limitées. Voilà, voilà, les places sont limitées. Bato bakozala rapide et esalaka bakozala wana, tozala na bango, tosepelisa bango. Concert ya Rennes, ozomona yango eza mpe mwana makelele mwa to. Concert ya Rennes eza quand? Et concert ya Rennes eza bongo le 9 juillet. Le 9 juillet. Voilà, le 9 juillet toza na Rennes wana. Bashira kitoko baza na Rennes wana. Merci na nakopesa ntongo amoni na Rennes. Mbo namoni masa na ngai, maître Vala, maître Valentin, na kati ya Rennes wana. Bato ebele bayebaka te masa naka maître Vala na kati ya Valentin, na kati ya Rennes. Donc on est là, tozala wana mpe nabosani te nga na bamasa ebele kuna, 10 fois puissance mpe na Rennes. Tozala. Donc esala bien so tokutana kuna. Namoni mpe nipsia, baza ebele, bato ebele baa na Rennes wana. Donc tozala wana lokola ndenge molobeli déjà biki, tozala na kati ya Rennes mpona kocouvrir événement wana. Esala biso bien, eleka awa na Congo mokili awa, place bandeko nyonso tu oyo bazali kopesa masolo ya bien. Est ce que programme mosusu à part Rennes, bobeta esu wapi? À part Rennes, tokobeta na Grèce et tokobeta mpe na Grèce, donc voilà, et tokobeta mpe na Lyon. Donc déjà le 16 juillet tokobeta bongo na Lyon. En tout cas toza na série de concerts eza ebele. Lyon ezali le 16 juillet. Le 16. Donc le 9 toza na Rennes et le 16 toza na Lyon. Na Lyon. Et puis na continue kopesa bino baprogramme dans les jours qui suivent pour yebika contrat eza tellement Bandeko mpe balanda biso na bapage na biso. Voilà. Oke na page na ngai T10 officiel, j'espère bamessage, bacommunication elekana. Oke mpe na page ya artiste ye moko, j'espère que voilà, tosala Bina Filet TV. Ke ebanda oleka wana. Bina Filet TV, nayebi te na page Facebook elaka nini. Bina Filet officiel. Officiel. Okende mpe wana, bainformation nyonso eza wana. Bana nyonso bakanga na France, baza na Paris, baza na Londres, baza na Suisse, baza na Allemagne, baza partout wana. Et tokobosana te, tokobosana te oloba que artiste, à chaque fois kazalaka na événement, soit concert, ezalaka toujours na direct mpe sur Facebook. Donc Bina Filet officiel wana, donc boza vraiment Donc baévénement nyonso eleka, badirect nyonso bomona yango na page ya artiste Bina Filet officiel, nyonso tout ebanda oleka. Donc j'espère que groupe ya communication na ye, donc bakosala effort ke non, ke biloko nyonso tu ndenge elekaka na Kinshasa, eleka mpe a na Poto, mpo bozala mpenza informé en temps réel. Makambo nyonso to artiste aosala elekela bino. J'espère ke non, organiser groupe moko ya kitoko oyo bakosala bino mosala wana. Nayebi ke ekoleka bien. Donc nayebi ke bato ebele baza mpe na nzala na ye, parce que bato baza na posa bayoka barumba wana, baza na posa mpe bayoka Bina Filet live, surtout na piste na uti obimisa ya suka awa, Problème. Bato nyonso tu na kati ya baTikTok bazotia yango, bazosolola yango. Donc artiste faire se retrouver tout le monde, tout le monde aza d'accord na artiste. Donc oyo etikali sikoyo eza kaka balive na ye, bamona ye abeta, parce que ntango ayaki liboso, abetaki baconcert ebele te. Abetaki, si je me trompe, ezali so 3 so 4 boye, epe akendaki, bato tout batikali na baposa, parce que ntango na mpe bato bayi mwa baotela confinement. Donc aza na un mois awa na Poto, aza na un mois awa na Poto, donc et demi encore lisusu, un demi aza nango awa. Donc artiste akozala awa, tosala effort, tozalazala wana. Bobenga numéro WhatsApp, akopesa numéro na ye soki s'agit. Bomoni mpe numéro nango wana, so wana mposa artiste direct epa na ye moko, bamabanga bango ebele ebele, bocontacte banumero na biso eza wana. Namoni na mosika kuna Odile 5 étoiles. Chico Strelas. Chico Strelas. Chico Strelas. Elakisi. Odile 5 étoiles. Ye moko nda binga. Chico Strelas. Odile 5 étoiles na mosika pe te. Namoni lisusu na kati ya Belgique kuna. Claude Tongo, vie privée. Namoni mpe na mosika te. Donc maestro mpenza oyo mpenza contrôlaka mpenza, donc oyo mpenza aprotégeaka leader. Dalai Lama. Maître, Maître Tony. Tony. Nombre de cheveux, nombre de cheveux, nombre de rancune. Donc aza wana, donc toyebi ke sécurité eza assuré, eza assuré. Donc Maître Tony aza wana, nabosani te. Tobosani su nani? Ndeko na biso mwasi Ota Fololo, la fille ya fille ya papa. Tobosani mpe Lamine, azomonana te. Tokoboka ndeni azomonana te. Medino Alves, donc bango nyonso na ceinture, donc tozala ezali, donc wana ceinture na bino, wana staff abi na filet. Voilà. Bosengaka mingi bato baza na mposa kokota na staff, baya bakamona konzela staff eza te, bilo mwa bongo. Donc te, staff ezali, staff mpenza ezali, staff evanda, staff ekufa ekuba nde tolobaka. Donc na Paris azangi bato te, ko apena na bato, apena na bato batravaille, ataka nga mo porte parole na alia. Donc staff ya bureau, makambo tutututu na ndenge ya Paris, et voilà, tozali. Okopesa contact na mpo tokomi deya na suka. Bato so bana mposa bacontacte yo, bayeba baprogramme ya Bina Filet, bakosala ndenge bakobenga o? Donc voilà, en tout cas bato nyonso oyo balingaka Nostradamus Trangeta, le full boss, nga aza porte parole, naza représentant légal ya artiste na ndenge ya Poto. Nga napesaka information. Donc voilà, côté communication toza wana, totravaille. Donc numéro nanga ezali 06 73. 71 25 16. Wana na ndenge ya moto wana posa ya nzembo, wana posa libanga, wana posa libanga, oza na posa chant, tout ça là. Donc benga ngai na 06 73 71 25 16. Wana na ndenge na biso ya bato ya Paname. So nazongisa sikoyo na ndenge na biso sikoyo oyo toyebi. Donc 06 73 71 25 16. Donc 06 0 06 73 71 25 16. Soki obengi nga, eza numéro na nga perso, ozwa bainformation tout, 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 tout. Donc moto aza na posa libanga, moto aza na posa ya koluka contact na artiste par rapport à concert et tout, donc naza wana mpona bino quoi. Liloba suka mpona émission lelo? Donc liloba suka na ngai, et avant tout nasisa parole, naluka napesa programme, parce que omoni biso tozalaki, tobanda répéter na 7e rue, mais tozalaka su na 7e rue te. Tokóma korépéter bongo na Code Bar Lounge, eza bongo na avenue Kasongolunda numéro 219. Donc bato nyonso oyo baza na posa baassista, voilà, eza na commune ya Lingwala. Donc bato nyonso oyo baza na posa bayoka la bonne musique, bamona ndenge artiste aprépara banzembo na, bamona ndenge artiste atravaillaka. Donc tokutanaka bongo chaque mardi, coulisse, et entrée eza gratuit mpona bana basi, na Code Bar Lounge, eza na avenue Kasongolunda numéro 219, na commune ya Lingwala, direction Mushi. Donc chaque mardi toza bongo na coulisse wana, et chaque vendredi 17h toza bongo wana mpona répétition show ndenge bango balingaka. Bazalaka wana chaque vendredi. Donc droit d'entrée, bino moko boyebi kaka, 3000 francs. Donc ya biso ezalaka deya likolo, ezalaka déjà bongo. Donc nabengisi bino nyonso oyo bolingaka biso, tokutanaka bongo chaque mardi et chaque vendredi. Donc mardi ezalaka répétition na biso coulisse, et vendredi ezalaka répétition ka ndenge répétition show ka nde tolingaka na répéter, na Code Bar Lounge, na Kasongolunda numéro 219, direct, na commune ya Lingwala, direction Mushi. Donc nabengisi bino ya trop. Et puis, et comme toza na fin ya émission na biso, na profite kopesa bongo basalutation na ngai na Maître Tony Dalai Lama, nombre de cheveux, nombre de rancunes, raté, Odile 5 étoiles, Claude Tongo, vie privée, vie privée, et les managers Prince, un manager frais, un manager osala mpenza makambo ekende na bonne voie, un manager intellectuel. Mais envoie Bijou Bendera, grande sœur propre. Félicitations na Chacha Munanga, auti kozwela biso bébé Prinel, mobali mwasi ya Titi Chamala, auti obota bébé Prinel. Bon séjour na Bijou Manara et Jacques Lumingo, baza bongo na Kin mikolo. E nabosani te Alves, mobali ya pembe, Medino Alves, mobali ya pembe, Alves Champs-Élysées wana, mère ya mama na Medino, Champs-Élysées, mère Kudia Kusabalala. Mère Kudia Kusabalala, mère Kudia Kusabalala, olia kotonda na yebisa yo, service traiteur. Où ça? Na Montreuil. Na Montreuil. Oyeba ye, tokende. Olisi Bushi Konteke, Alain Manara, na robosana bongo te Dodo Mampuya. Donc bon rétablissement toi, Olivier Moutambaï, na robosana te bongo Léon Enyeka na Reims. Et voilà, grand frère propre. Léon Enyeka na Reims. Oyebi moto akontola mboka. Voilà, Léon Enyeka na Reims. Nabosani te Moble Ndakakano, ba grand frère nanga. Et voilà quoi, Jojo Ngonda Imen, sans oublier nabosani te Zidane Fikula na Londres, ba wana ba fait na biso, tozala na bango, tosololaka trop bien. Zidane Fikula. Ouais, Zidane Fikula, Congo 10, wana ba fait na biso, tosololaka toujours bien. Et voilà quoi, donc bato nyonso balingaka biso de près ou de loin, tozala bango toujours ensemble. Merci Yannick WhatsApp, merci ndenge ondimaki koya kopesa biso bainformation mpe oyo etali bina file, oyo etali baactivité oyo ndenge azoya mercredi déjà, azoya awa na France, oyo aza na baconcert ebele mpe na bashowcase ebele oyo akobeta awa na kati ya Paris. J'espère que boza déjà informé. Moto nyonso aza na posa kozwa information ya source, obengi Yaniki WhatsApp, apesi numéro na ye, obengi ye, ozwa bainformation. Oza na posa libanga, le jour wana basolola o bafe yoka nasolola o, benga Yaniki WhatsApp. Ntango nazoloba bebenga Yaniki WhatsApp, nayebi na oloba eza te ke artiste amati na podium, bandi kotia badérangement, obengaka bengaka, osimba kosimba na nzoto ndeni te te. Yaniki WhatsApp ale so wana, Yaniki WhatsApp ayebi ndeni akosoa na artiste parce que aza bouche autorisée. Ya Bina Filet, mercredi déjà aza na mboka deya na ntongo azokota. J'espère bomona image awa na Congo Mokili, parce que eza exclusivité, parce que faut tozala wana. Biso toza na mpona koyamba baartiste oyo aza na mposa. Moto azopesa o valeur, yo mpe ifo ozongisela. Voilà, eza réciproque. Eza réciproque. Soki osololi na ndenge moko, osololi no mpe ndenge moko boye. Mosala tosala yango, ifo tosala yango, osala yango na passion. Osala mosala moko omonaki no na osala mosala okoa bato nyonso to baosala, botiaka na makambo ya mbongo liboso te, parce que ya des Congolais ebele baosala mosala, baotala mingi liboso mbongo. Otie mbongo liboso, après lobi ntango omonaka ejeke ndenge moko boye, okomi osala oya kose rattraper na makambo oyo osalaka ya bien te. Babiso toya bato baintérêt te, tovivre baintérêt te. Biso bato nyonso ya intérêt totindika bango mosika na biso, bangula zamba ndenge mpe na biso Wazeko aloba. Baoyo mpe baoyela biso baintérêt, totindi bango kaka mosika, parce que biso awa toza na Saint Denis, 70 boulevard Anatole, salon sans microbe. Boya awa, salon bastar, salon sans microbe avec Patrick Masidi. Toza awa, ekangami kaka na plateau. Na osenga vraiment bana 20 mai, bana 20 mai, bozala vraiment bomoko. Babungisaki soda na bango moko, Junior Kipulu, mwana mabele ya quartier 20 mai, akufaki bongo na Ngola de eyaki kini baolela yango. Namoni bongo biso awa na Poto tosanganaki epai ya John Sambi, John Sambi. Merci na bino nyonso oyo bolandaki biso na Congo Mokili. Oyo eza place oyo lelo ntango mosusu toyei kopesa masolo, place oyo toyei kosolola. Toyambeli bino Yannick WhatsApp, mopanzi sango ya Bina Filet, la bouche autorisée. Ntango nazolola la bouche autorisée, eza te banda kokomela artiste kuna, bozokomela azorépondre te. La bouche autorisée yeyo, bokomela ye, akorépondre na bino nyonso tu. Merci na bino nyonso tu. Toza awa na Congo Mokili. Mokili oyo eza ya Nzambe, mais eza na bato bazoreprésenter bango, bazali mokili oyo. Namoni awa na kati ya chaîne oyo Anel Kawafoset, namoni Ado Yuwe Sims, babi double timba. Merci na bino nyonso tu. Tokutani mbala ya nsima. Nabosani te Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Okoti, obimi, Jimmy Chimanga aza wana. Babi mercredi toza na Bina Filet, exclusivité eleka awa na Congo Mokili. Tozozela ye, makambo eza. Merci. Wana.